Ni ne comment outrage so bina moto bina veille c'est que non ozaki éluté et comme outrage était ils allaient guerre ya immoralité na moralité ils allaient guerre ya mensonge na vérité so ko moni ba on na bango ba obundana yeba ke bango na bango ba ofanda ko fana bango za bienté ah yo ko kenda o senga ba bambongo batindi ete et ko koma o dette intérieur biso to sengi moto apesa so mbongo te to za na possibilité ko za mbongo à partir awa Saki alingi atala émission ya kambangu info plus aïe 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 na cliquer na koti YouTube na tala info plus Pona mona bansango ya miziki ya culture pea makambonya César kao info plus tala pe mona info plus otala. Bienvenue na très cher internaute, il y a Info Plus, merci na ba abonné fidèle na biso. Bonjour ou bonsoir par rapport à l'ère Oyo Bino Baebo Rolanda Bisonga Bino Mustafa Malé Mene Nebsabino Ragebo Mesana Nangai Bayanga déjà à Katiba Mesana Nangai tout ça Ramusala les Arapon na ba information yango ça la que bisoto diffusé les bae nyonso yo Bolanda biso na ko banda boté sans kenna remercier ba Oyo Bazalaka wana pour na soutenir Musala bisoto salaka. Il y a les bosses que mon deux jeux, mon cordon, Lukman Moudingumba, à mon père biologique et papa Adolphe Malembe, maman Bernadette Wanginavo, mon vieux Babi Mboli, agence Badem, au versus de la race qui te suit, comme ça n'apporte un daku, Nionso Badan a besoin à quoi, détail Nionso, il y a agence Badem pour na kofrete bilo na bango numéro na biso eza oba ya ba écran na bino wana on est sur robenganga aroye ba nini ba information nyoso ya Badem Oversi et puis mon vieux Moustapha Kobange ya Moustapha Kobange ya Nathalie Mpaka Ngoma grande sœur ya moto tobeta masolo tokobeta masolo ya mboka ndenge nini ezokende tokobeta masolo ya budget et tokobeta masolo ya guerre oyo ezoko s'opposer entre PPRD et puis na UDPS pour les akashite na FCCT eza bato UDPS na bato PPRD tokobeta pe masolo mususu o ezali na yango tokobeta nani tokobeta nan ndeko moko bomesana déjà kolanda na Info Plus ndeko ale bolojwa ona kopesa mbote ndeko na ngai mbote na balandi mbote na mutu nyonso bonne santé tozo bunda bien que nzamba sali biso ngolo apesi santé malamu mais mboka ezotambola bien te et je crois to démontrer yango pendant émission mboka ezotambola bien te ndeko ale bolojwa o azalaka kaka à chaque fois yo lo barambo ezotambola bien te ma ebele ezosalama na mboka président zo voyager moi mingi président basot mouton oyo yo lo bakay osila te ezosila gratuité enseignement pe yango pe tozomona ba réalité ya makambo ebele ndeko ale bolojwa o ndimaka kaka te ke no mboka ezotambola malamu te ndeko na ngai na évité ce que vous avez bango mais ce qui est vrai ce n'est pas ça la gouvernance il faut battre ça l'effort baïba to uti wapi to komi wapi to kende wapi tant que qui na période ya Kondo Laurent Désiré Mobutu d'abord batu basenga qui que le président de la République a élu na suffrage universel direct tolongwa na makambo ezalaki liboso ya ko élire mutu na cadre ya parti politique tolongwa ki na parti moko to komai na pluralisme politique o esengaki ke ba parti politique eza ebele parmi bato babunda bien que yemo azalaki parmi bato basaki dictature et Kondo Etienne Tshisekedi toyoko koma na démocratisation ya mboka bato bakomi kolinga liberté d'expression Batu bakomi koluka que le président a élu, to ko kende na Sun City avec Joseph Kabila, to lever option. Il y a que Moutako comme président de la République il faut élu na suffrage universel direct pour un mandat de 5 ans renouvelable une seule fois. Tous ces principes là, ils ont qui na intention nini. Il y a kolinga ko sala en sorte que l'environnement social, économique et politique et dans la CENI afin que batu nyonso bakoka ko jouir na ba ressources mboka ezali na yango
Comme article 11 de la Constitution, tin article 68, il a eu qu'on répondre bah droit il y a bah Congolais pour que base connaître ce qu'on appelle le mieux-être. En 2006, tu as organisé l'élection. Après l'élection, il y a eu chaos. Il y a eu mort d'homme. Je crois même un grand cambiste où il y a Limbawana Koufaki suite à ma élection. Tu as réformé Seni. Tu as sali en sorte que tu as la Cour constitutionnelle et la Cour suprême, tu as comme la Cour constitutionnelle. En 2011, tu as organisé l'élection. Tout le monde qui avait des couacs, des faiblesses, tu as réformé Seni. Tu sali que la Cour de cassation et consort et en 2018 tu sali l'élection mais fort malheureusement les raisons et pour ça que biso tu as institué l'élection comme seul mode de dévolution à pouvoir échanger été parce qu'il y a toujours contestation. Ouane ezali ba crise politique et institutionnelle. Mais pourquoi tu sais qui va réforme pour que tu luka le mieux-être de la population. Le mieux-être de la population passe par la redistribution à des ressources, il y a des richesses, passe par l'investissement, passe par la création de richesses. Au Congo, plus de 80% des ressources au Congo est détenu dans moins de 20% des Congolais et les étrangers. Près de 70% des Congolais vivent dans moins de $2 par jour et par ménage. C'est-à-dire que en deçà à seuil, il y a pauvreté. Ceux qui ont besoin d'évoluer, ceux qui ont besoin que les lots, dans le Congo, biloko ekiti, les lots dans le Congo, nombre de pauvres ekiti, le lot dans le Congo, degré d'insécurité ekiti, le lot dans le Congo, accès à transport est facile, le lot dans le Congo, accès à l'option de santé est facile, le lot dans le Congo, accès à l'emploi est facile. Pour bino nyonso bokomi na tendance so batuni bino mboka eza bien batongi so de mouton. Non. So de mouton oyo zo lo bazaka ya pompage oyo lo barawana nde engesila. Mais na Congo mobimba so de mouton monsieur zate en dehors ya Kinshasa. Balobaki ba osa 9 so de mouton moko sili yo zo benga musa. Non, le président de la République n'a pas été élu. Tobandaka na moko poto koma na mibale ndeko ale bolojwa soki moko esili toloba te ndeko ale bolojwa to kanga munoko ke yango esili ndeko na ngai avant banda so de mouton problème à Congo ezaki ya so de mouton yebisanga so de mouton esili embouteillage esili oh mais soki bafongoli yango ba embouteillage ko sila côté ndeko na ngai ndi makape soki misale zo sala na mboka te yo ndima ngana sala état des lieux bato ba kolanda biso ba yeba soki ngana na za na raison. Parce que ce que ezali ke bozoloba le problème à Congo ezali qui résumé na so de mouton. Ce que yebisanga mouton ala na malemba nkulu. A utiliser so de mouton au sein na pompage. Yo en tant qu'habitant en Galima. Yebisanga entre kosala nzela ya pompage, ti pen na osala so de mouton, priorité ezali wapi. Yebisanga soki osali so de mouton et ko déplacer embouteillage. Mais soki osali ba route secondaire et ko désengorger banzela. Pour mouton azo kende auti na pompage azo na ipen il faut passer par zone a komi na DGC ayeti delvo a komiti na ipen mais ceux qui azali azui mbala moko ko na pompage ayeti abimi ipen sans passer par route de Matadi yebisanga entre nzela oyo na pompe na so de mouton yo en tant qu'habitant à quartier ya commune important occuper sa priorité nani yebisanga mouton azali na Kasai Azako la mesure ya masango elonga qui est à 3000 et comme 3500 les lois net comme 10 000 9 mois après et comme 10 000 francs c'est-à-dire aussi a pris à plus de 200%. So de mouton ici prix à et qui dit prix à masango soda azaki na 100 000 francs azoko continuer ko 100 000 francs boyebisa ki bango bo bakisa bango 20 000 yango bo bakisi pendant un mois bolongoli a gagné 100 000 francs mbongo ezaki à 100 000 francs baneko équivalent na $65 lelo ezako équivalent na $58 yozo ebisanga ke mbongo bongi po basali so de mouton ndeko na ngai il faut pas tous avoir vision minimaliste. Nous avons un grand pays, nous avons autant de problèmes. La priorité ne peut pas être la construction à saut de moutons. Et quand la construction à saut de moutons, il va y avoir commencer par des réformes. Des réformes institutionnelles. Des réformes des entreprises publiques. Pour que à ces niveaux-là,
tokoli sankita ya mboka que tous les secteurs de la vie aient senti que mbongo emati fonctionnement à l'état est commis orthodoxe à partir ya wana batu ba consenti ba effet ya o réforme biso to sali. La priorité est que il y a soit des moutons te. Ndeko ale bolojo wana ezaki kaka pona to lobela nano ya kokota to meka to komatisa to kokene nango kaka ngaso ito bito matato mataka. Ndeko ale bolojo lelo yo na parlement discussion ya budget ya mboka oyo tozoyoka ezo passé de 6 à 10 milliards ce qui n'a pas sanité. Ndeko ale bolojo koyoka likambo wana étant qu'analyste politique okoki koloba nini mboka ezokende na émergence to tozo tourner kaka en rond ndenge ozouta koloba que non il fallait kosala ba réforme ya ba institution kosala ba makambo ebele. Ndeko na ngai bato bayebi économie ya mboka, bato bayebi ba réalité ya mboka, mboka ezokende na mabe. Omoni eloko bato msusu bayeba te zaini. Le budget et l'activité que mbongo eza na maboko. Budget ezali ba prévision en termes de dépenses, non en termes de recettes. Soki ba bina bino 10 milliards et la kisi que l'État a kanisi à cause de la mesure ya ko mobiliser 10 milliards. Na 10 milliards ya ko mobiliser a moni ba priorité na ye ezali ba o ya tien o ba bengaka côté ya budget ya ba dépenses. A moni c'est qu'on basala ka o ba bengaka la hiérarchisation de besoins. Na priorité na ye a tien ba priorité na ye et ça li 10 milliards par rapport à ba mo ya kozo. Mais la kisite que mboka eza na besoin de 10 milliards. Ndeko na ngai tika na démontrer eloko moko. Na Congo to na 152 000 km à route. Il faut totonga 152 000 km à route. Le col a besoin wana immense. Ça demande 152 milliards de dollars. Le quoi to na mbongo te. Tokozwa ba routes prioritaires ou toko affecter ba mbongo pour que bongisango et dans ce qu'on appelle les effets d'induction. C'est-à-dire à partir de réparation, réhabilitation en route wana et ça que l'économie est comme capable de produire plus que 10 milliards. C'est ce qu'on appelle la rationalisation de la gestion de l'État. Ouais, ils arrivent pour la route. Aux yeux en termes de l'école, nous avons 2 800 000 enfants qui naissent chaque année. Toutes choses restant égales par ailleurs. Il faut que tout ça en sorte que tout va scolariser après au moins 5 ans. Il faut que tout l'école et l'adapter à besoin de bango. Parce que nous avons 5 et 2 millions, prenons en moyenne 2 500 000 enfants qui sont scolarisés chaque année dans l'école primaire. Il faut que le nombre de par classe. Au début, dans la salle, par exemple, au Congo, le maximum, il y a salle de classe, il y a 50. Au Congo, 2 500 000 enfants, divisé par 50. Pour que ça ait idée un nombre de salles de classe, il faut tout ça pour que moi, surtout, attanga dans des conditions acceptables. Ce qu'on a nombre d'écoles, tout ça, aux nombre de salles de classe, tout ça, tant qu'on compare, au moins, ceux qui ont salle de classe, il y a première année, ils allaient combien? Ndeko ale bolojo na kata mukie lelo yo kokoma na 10 milliards wana pona ndeko ale bolojo ezo suffire kaka te oyo kala tozalaki na ba budget to banda yo ka ba 4 milliards lelo pe to meka ko pousa na kape tango tozo pousa na kape ozomona teke makambo ya malamu pe komi ko yana mboka ndeko ale bolojo ndeko na ngai elo na bande ko expliquer ka yango na bandi koloba. Le problème est ali boy. Quand on parle du budget, ce sont des prévisions et la crise était que 10 milliards de dollars dans la maboko. Pour évaluer la capacité mobilisatrice du gouvernement, ce n'est pas par rapport au budget, mais par rapport au taux d'exécution et au budget au LK. Dans le budget au LK, il y a 4 milliards 600 millions de budget à Soukao. Mais tu as rappelé un budget à 8 milliards 900 millions, je crois, en 2012 ou 2013. Et qu'on a 8 milliards 900 millions. Cela ne veut pas dire qu'il a mobilisé 8 milliards 900 millions. Le taux d'exécution à budget est là moins de 70%. Ce qui veut dire par rapport à la projection à Koukaï qu'on mobilisé 8 milliards 900 millions. Le premier budget à M. Félix Tshisekedi est là qu'il y a 4 milliards 700 millions à peine. Oyo a hérité qui na M. Tshibala.
boyokaki la loi et la reddition de comptes qui débattu avant la recevabilité à budget et aux défendre sikoy. Taux exécution est commis 100% T. Avec 4 milliards 700 millions, tu atteindre 100% à taux d'exécution T. C'est-à-dire que l'État congolais n'était pas en mesure de mobiliser 4 milliards 700 millions pendant le règne de Félix Tshisekedi. Nano est en cours, au Ezalelo. Bango ba ebisi biso que il y a eu dépassement. Dépassement en termes de mobilisation. C'est-à-dire par rapport à la signation, la régie financière, bango ba lobby qui va dépasser. Mais dans l'exécution, plusieurs rubriques n'ont pas été exécutées. Comment on peut connaître un dépassement budgétaire en termes de mobilisation, mais dans l'exécution, toute l'exécution est à moins de 60%. Tout ce qu'on avait prévu pour l'agriculture, et ça a mis 0%. Alors que l'agriculture, c'est un secteur de production. 0%. Baroute va prévoir qui pour la réhabilitation à Baroute, on a plus 1000 actions sur le programme d'urgence à 100 jours. Or, programme d'urgence à 100 jours, et si qui bandela moko bo peut-être n'a impact sur le plan économique. Ce qui fait qu'aujourd'hui, la population a senti effet dans l'angote. Il y a hausse de prix. Parce que la route a des certes agricoles et salamité. Si on a 10 milliards, c'est vrai, il y a eu hausse, il y a eu accroissement sur le plan de projection. Mais au même moment que comme un budget à 10 milliards, le besoin peut s'accroître. Comment on a été le quoi papa oyo à qui n'a pas mis balai on a retouché $100. Le lot comme n'a pas 6 ou bien on a pas 3 mais n'a pas 3 mon corps a d'aller hospitalisé. Et ça aussi à $250. Le quoi mati sur salaire à $100 comme à 120 ou bien à 200 au CP que mbonge mati. Non attention. Mbonge mati pour besoin paye mati. L'État congolais a une gratuité enseignement. Le lot toujours va comme la gratuité enseignement. Ce qui veut dire que les parents vont foutre un salaire minéral pour permettre aux enseignants de rémunérer à refoutre un sous-té. Kouwana, et ça dit 2 milliards 600 millions de dollars de plus, il y a des dépenses sur l'État en est au Saliboso. M. Félix Tshisekedi a prévoir $400 pour un soldat à Souka. Soldat à Souka, il a 100 000 francs, équivalent à $58,5. Quand comme ça, $400, ce qui veut dire à connaître l'accroissement, il y a 800%, il y a rémunération. Mais c'est Félix Tshisekedi a retourné à l'hôpital, à l'école, à camp. C'est-à-dire que Mongo ya venu à 10 milliards. Mais les dépenses publiques liées à fonctionnement, à investissement, elles allaient multiplier par 4, par 5. Ce que vous avez dit, par an, aux $100, au commun à 200, dépenses à chaque mois et commun à 500. Au commis riche, au commis pauvre. C'est là où Bazo séduit. Qui vous dit que Bazo peut mobiliser 10 milliards? Pourquoi pas Ndeko Bolodjoa? Qui vous dit logo ezala kité lelo ezoloba mape ezoloba. Attendez. Au-delà d'être politicien, je suis économiste de formation. Kolingaten a réfléchi le cas sociologue. Kolingaten a réfléchi le cas juriste. Moi, je réfléchis en économiste. Toutes choses restant égales par ailleurs. Quel que soit l'accroissement à revenus aux Anango, si les dépenses, la croissance, l'augmentation à dépenses, il est plus que proportionnel à l'augmentation à revenus, tu deviens pauvre, plus pauvre qu'avant. Ce n'est pas le fait qu'on commence à $200 nos commis riches, non. Les charges sont supérieures à l'accroissement au sali et la dit qu'on commis pauvre. Le budget la prévision, qu'on produit, qu'on mobilise moins, qu'on mobiliser plus. Mais quelles sont les réformes initiées par M. Félix Tshisekedi pour garantir qu'on mobilise 10 milliards de dollars au lobby? Jusque-là, je n'en vois pas. Toujours la régie financière. Ce qu'il y a instabilité politique. On va dépendre de l'importation, de l'exportation. C'est possible aussi que le produit sur le marché international ait baissé de prix. On a connu ça avec Kabila. C'est possible aussi de connaître qu'il y a hausse de prix. C'est-à-dire, si on connaît hausse de prix, les recettes à l'été reconnaissent. Si on connaît que baisse, les recettes à l'été reconnaissent. Au-delà de ça, la problématique, il y a coulage des recettes. Qui nous dit qu'aujourd'hui, on a un budget à 10 milliards? Parce que vous savez, M. Félix Tshisekedi est consort. Balobaranine, qu'il y a coulage de recettes,
il y a 15 milliards de dollars. Oh, bah, ben, coulage de recettes. Manque à gagner, il y a l'État à 15 milliards. En principe, ceux qui sont rationnels dans leur démarche, ils vont avoir un budget à Chibala, plus les 15 fameux milliards, comme un budget na bango. C'est-à-dire, dans un budget, il y a 19 milliards, 20 milliards. Pourquoi ça a mis? C'est ce qui veut dire à comprendre que le coulage de recettes va continuer. N'a pas sûr qu'à Moko, document yango. Et ça document nini de konangai o ezali memo lettre ya ba syndicaliste ya SCPT bato ba kipaka communication nyonso ba appel nyonso to salaka ba accès à internet nyonso biso to salaka bango nde ba kipaka yango. On a plus de 10 millions d'abonnés par réseau. 10 millions d'abonnés par réseau. De konangai Vodacom a fait 10 millions d'abonnés na ya réseau ya zui. Et atel pas no azoaki o yaye pe bateau yaye o bakota ba baza ipanaye ozui o ne ba benga Orange ala pe no yaye bateau ba sala ka ba blozo tout na ba ya ba internet tout na ba réseau tout na ba o tout ça ba internet ba zoaka ba fréquence na bango ba droit na bango exploitation et pas na bango kuna na haute autorité de régulation wana ozaki OCPT ozaki OCPT ba syndicaliste oyo ba lobby bien que Mouto aza na tête ya entreprise wana azali mutu ya mafia azali mutu ya kanyaka lettre oyo bakoma ya liboso bayebisaka me bakonzi ya mboka botia mutu wana te botia bato biso tolingi ba technicien bato l'état forma na mbongo na ye arrangement politique famille ya Kabila na bandeko na ye bake kozwa mutu moko na tel po aza kopesa bango baoyo bango balingi bazwa compétence na yete yango salaki ndenge ba tche wana ndeko ale bolojwa akoki kozala compétence c'est bon na domaine communication. Non mais c'est ça, tu es dans le domaine de la communication. Tu es dans le domaine de management parce que muto ya ko gérer ba tout bien neno yibi bangote. Na kati ya OCPT, il y a des fils maison qui connaissent comment l'entreprise doit fonctionner. Ba tangi ba formation e belé koleka. Ba syndicaliste va proposer ba combo pour na bato na bazo ya Bokonzi. L'État congolais a boyi azu muto asa na RTL pendant quelques années baché. Mais kuna na RTL azaki na fonctionner. Soit azaki compétent, ba syndicaliste va lobia ndeko nangai. Mutu wana azo bom entreprise. Azako réduire capacité mobilisatrice ya ba moyen. Azako faire des azako boma ba information essentielle. Ndeko ale ba ozo brandir ba nini oyo eza ba preuve oyo eza vrai to eza kaka ndenge ezaka ko lobaka. Ndeko nangai to zali liboso ya TV zali radio te. Tokozwango na ben. Ezali syndicaliste nde ba syndicat nde ba komi. Bango nde ba signer ba signature na bango yango. Ba komeli ministre na bango. Ba ébissier clairement qu'il y a un problème de mégestion dans leur entreprise. Cette entreprise doit mobiliser autant de moyens. Accès à Internet, accès à téléphone, accès à phonie et consort, bango va gérer. Mais en réalité, si cette entreprise fonctionnait normalement, bango va mobiliser plus au bango Félix Tshisekedi a 10 milliards. Mais le fait qu'on n'a pas commencé par les réformes de l'entreprise, c'est la syndicaliste, c'est la responsabilité, il y a un bon gestionnaire au sein de l'entreprise. Beaucoup de mercenaires, membres de la partie de l'entreprise, budget matériel, alors que bateau va mobiliser un bon alors qu'on licencie bateau. Mais quand on imagine cette entreprise, il y a un bateau va porter responsabilité à la gestion de la finance na bango azate. Beaucoup ko za bataliban na bocha bango ba spécialisé. Beaucoup ko engagé to bengani gestion ba mercenariat. Bolimbo ke bonga ndengeni. Nyo so na problème à budget. Mais effectivement, mbongo utaka na ba entreprise oyo. DGDA, DGI, DGRAD, toutes ces entreprises-là, ne vont pas fonctionner. Ils ont assuré qu'ils vont comme à 10 milliards. Mais le dossier à mandataire, ils ont retardé. Peut-être qu'ils ont résoudre nos problèmes mandataires. Il y a un ça que Bamakambo, il y a SNPT et ça résolu. Il y a un côté. Dekolangai, Mouto a un poste à remettre un changement. Et on commence d'abord à trouver les solutions. Devant toutes ces réalités, et la lutte difficile, il y a qu'à espérer Marambo évoluer. Comment voulez-vous, autorité à l'icolo et à la société, à initier audit pour battre la commande et l'entreprise à gérer
Qu'est-ce qui se passe? A sali ba manigance na a changé date ya mukolo ba osa audit. Nangonga sko azolinga sko ba sa ba montage financier pour expliquer justifier ba dépenses ou ba détournement ya ba mbongo ya sali. Muto aza ko gérer finance, azali reconnu dans l'administration publique. Devant ce genre de réalité, bolingi mboke zo mbongo ebele ndenge. Yango problème na biso ezali boy. Lokola monsieur Félix Tshisekedi azali ko zatang msuna ba intention. Et qu'il a une capacité, il a un pouvoir réel, il y a quand même un changement. En termes de réforme de l'entreprise publique, en termes de réforme et de fonctionnement à l'État, quelles que soient ses bonnes intentions, son plus grand obstacle, il a un pouvoir. Son plus grand obstacle, il a une intention, il a une velléité, il a un bateau, il a un partenaire. Devant ces réalités, il a confiance. Devant Marambo, nyonso ezali ndenga azwaki pouvoir oyo lelo ndeko dunia kilanga tolo belango pe alobi ke boye barake ndeko Félix Tshisekedi azwaki pouvoir na seni te mutepesa ki pouvoir yemo wa yebi ndenge ni azwaki yango kolobali kamwa alobi yemo ya yebi ndenge azwaki te Kabila mutapesi ndeko langa ikosha pouvoir utaki na seni te pouvoir utaki na Kabila. Alors Kabila grand électeur tant na loba ngo bat ba ngani na mona ka ba commentaire ba ndeko na biso ya poto ba komaka tangu tosaka na bino ba vidéo aza mutema mabe azali tike balisa azali ne bongo ya aza mutaiko na ngai dunia aza mutaiko na ngai tanga alobi yango pamba dunia azali au cadre ya PPRD mais baso porter plainte déjà na outrage contre le chef de l'État na lobi ba ko porter mutunyo so plainte koloba ke Félix Tshisekedi n'a pas été élu à outrage depuis journée. Depuis jour, nous ne comment outrage, so bien moto, bien Félix Tshisekedi que non, aux acquis et lutter et comme outrage. Bangi soba kanga tous les Congolais au bazar en pose la démocratie. Papa na ya kufa ki na démocratie, abundai pour la démocratie, ou ya kokanga ba tu pour na outrage. Mais lelo peto lo bela lika mwande ko dunia kilanga roloba ndengo wana pokaka ndeko Jean-Marc Kabundu aloba ki ba vérité ko loba ya ndeko Jean-Marc Kabundu ba propos na ye sali ke nangambo wana boloba ke nangambo wana baloba ke tozana ba professeur rebelle tozana temps ba msu balobi tozana temps ya ko répondre ba étudiant na noté tozape na ba professeur rebelle to kotinda bango ba kende ko lakisa bande ko IDPS politique ozomona te ke ba guerre wana tolo ba guerre eza FCCT ya cash pété mais guerre ya PPRD na IDPS mboka ezokende mal ndenge nini ndeko na ngai ezali guerre ya IDPS na PPRD te ezali guerre ya immoralité na moralité ezali guerre ya mensonge na vérité soko moni bango na bango ba obundana yeba ke bango na bango ba ofanda kufana na bango ezali bien te. Soko moni ngulu enani o babenga nini nzombo azobisa ke monguza aza malade ndimela epo ba omeba fana na mai bango na bango bazali bato basaki mensonge na bango bazo ndongwana mekana imaginer monsieur Kabund alobi que la quasi majorité ba députés bazaki coopté bazaki éluté. Il y a aussi outrage au parlement ba porter plainte. Mais c'est l'oubli o ya lobi wana que monsieur Félix Tshisekedi azali choix azali c'est grâce à Kabila na commis président. Il n'est pas le seul. Bato baloba rango ebele ba Henri Magie baloba ba o ba Shadak baloba soka siliki ba to andion tout baloba. Maintenant on doit arrêter tout le monde au nom ya mensonge. La moindre de choses mais c'est bato de pèse bazana posa ba sunga bato. Ba obligé nanga à publier résultats présidentiels province par province débé aussi là. Pour que attaque bono kangara mutunyo sosoka bina mnoka zaki elite bokanga biso bokanga mwasi nanga bokangi ba nanga bokangi ba voisin boka ekokoma Congo ekokoma prison mutandi barazo ke Félix Tshisekedi aza président élu azate mais neni pe kosenga na ndeko Jean-Marc Kabunda asenga pardon bango tant koto bango balobi ba koto pe balobi neni kaka na ndeko Jean-Marc Kabunda asenga pardon. Non mais yo mo lobi ke ba porter plainte ba porter doni ya plainte na mutakash apporter wana eza ba mouvement citoyen eza ba mouvement eza mutakash te wana eza ba mouvement citoyen ba message ezali ekozala jeudi na 9h ba mouvement citoyen DCP ndeko na ngai quel est ce mouvement citoyen o ayebi te que Félix Tshisekedi n'a jamais été le choix du peuple o ayebi ta tombora le bo tondima mutu to ayebi maramba élection ndenge ça maki. La meilleure manière aussi, ça débat, il y a qu'à publier province par province. Tout le monde a mis ses Félix Tshisekedi a dit combien de voix par province. À partir on a débat aussi là. Bon, quand tous les Congolais, bon, c'est ce que bateau va voter qui fait d'après Nanga, baza 6 millions. Bah on tout va bien va voter qui Félix Tshisekedi. Bon, quand on a 6 millions, la prison ni bon. Le problème avec ces alliés,
Pour que tu espérer les changements, il faut que tu la Constitution. La Constitution est claire. Il faut que le président soit élu au suffrage universel direct par la majorité à peuple. Ce que j'ai dit que M. Félix Tshisekedi a la liste choix à Kabila, d'après Marambo et Toyebi, ça ne servira à rien. Parce que l'on est années, bateau va contester le pouvoir à Kabila. Si tu connais aux hommes, au Royaume, ça a été que nos places, la Moukana, bataille de pèse, Bundi, pour le pouvoir. Exact. Mais tu me dis que FCC cash. Naïbi Sarabino. FPP de Naïde. FCC cash, Nekonangai. Pour INC, basala makambo wana te. Ba AA, ba AAB, ba nini wana musupe, kote wana basala ngote. Kamere azali kabiliste. Asara makambo na ndengo ya ye. Et puis Kamere azali mal placé le leur au ça, ba pression a passé dans un dossier à 15 millions. Au moins, il est allé vrai. Il a dit FCC cash. Parce que Kabou, il y a ceux qui n'ont Kabundu. Il y a le président il y a cash. Quand il parle, on voit le cash. Il y a douté. Il y a député qui est lutté. Félix Tshisekedi qui est lutté. Ce qui veut dire on a des gens qui n'ont pas été élus, mais qui continuent à nous gouverner en violation de la Constitution. Ce sont là des réalités. Ce que vous voyez, Tolo bape boye lelo dossier mususu ebimi na FD soko yebi yango aner brandir que pona problème aba mandataire na ngambo ya FCC ndeko nemi na côté ya cash pe kuna ndeko Jama Kabundu bazo senga ba msu bazude ba 1 million dossier wana tango ndeko ale bolojwa yoki yango c'est que mboka lelo to lobake e komi copie ya batu moko boye ba ndolia bandeko na bango mbongo mais ndeko na ngai tant to sa bino ke mboko zo tambola mabe batu baso yango lokwa likolo mais makambo o ezo sa ma FCC cash ezali mafia bino bozo yango ndeni e akopo batu ba beta pour na se maintenir au pouvoir et puis pour gérer. Tant qu'on va gérer, il y a des détournements, il y a des nabiso makambo ça na Congo soko landi au gang. Yo za sur directeur yo AI. Des jours AI yo a ça ngoye moko. Na parapluie. Ba dossier posé belé o ya mabe ya koleka. Ozu ba sokimo, ozu ba jekamine, ozu nabiso mafia zali à tous les niveaux. Ce que tant on va créer deal na bango ba benga deal. Entre FCC et cash, bazako s'auto-entretenir, bazako batam, bazako linga, s'auto-sécuriser. Et devant ces réalités-là, les Congolais ne vont pas en bénéficier. Bazako ba chantage à l'entreprise, nazo bisao, soko kei na petentik. Botuni batu ba bisabino, un opérateur économique na domaine a se plaignera déjà. Le gouvernement en place, pour ne pas dire le ministre entrant, a senga bango bazoyer en charge. Batia bango pression ba zambon batu bazolo bango ezali ba agent ya petentik mboko ne azo bisayo e ko tambola malamu te tant que to si makambo ya politique te parce que ce sont les politiciens qui créent plus de problèmes tant que bino bozo se distraire wana yoka aventure monsieur Félix Tshisekedi na janvier akuta kilo era Thompson à 26 000 Calamite ezaki na 45 000 ne azo biso comme na 47 000 francs. A Koutara mesure à Massangu na 800 francs. Net aux autres, 1500 francs. Na Kassai, ils ont 3000 francs. Et comme 3500, net aux autres, comme 10 000 francs. C'est-à-dire, quand il y a Moukié, ils ont 3000 francs, comme 10 000 francs. C'est quoi, il y a Bisangay. Bola Mango, Bago Sepela, na pouvoir, Yango, Yabango, il y a FCC cash, ils ont Baza plus qu'au Bunda, entre Bango, et ça fragilise les institutions. Comment voulez-vous un président de la République à son ordonnance? De manière unilatérale, bien sûr. Mais à la fin, avec nos Senga, Bango, Kuna, Bata, FCC, Bandi Make, a continué la même ordonnance parce que sur la salle en côté, Bato comme on est à léger. So il y a des gens Bokonziango, Yobino Bokumisa, Bokonziango, ils ont wapi. Nicolas Bolojua, tant ils ont tango, moi, mon Lili et Zubandi Kokota, 2 jours, Yango, yo, le lot, mardi. Ndeko cardinal à Mbongo. Discours na stade de martyr na pouvoir passer ba promettre nga Jeep mais Jeep ngo na mona raté. Est-ce que épiscopo akoyi ko ba makambo ndengo wana ndeko na ngai tango sa mutu promesse za nyongo te batu nyoso ba yebaki ke monsieur Kabila prometaki Jeep
Si quoi ça devant bateau, bino pour mettre Egypte na miso bateau. Et bimaka na ba TV, non voilà, gouvernement PC Egypte. A ebisi bateau que non na mona na Egypte angote. Parce que monsieur Félix c'est qu'il pas gros ça peut promesse. Donc aya ebisa bino que bateau baza ko diriger biso baza makasi na ba promesse mais ba réaliser angote. Après si bango information, pas monsieur ko bongo ata mitema. A ebisi pe monsieur Fayulu abino, le quoi ndeko na yo Félix. Aboy ko bongo la mutema a reconnaître que nous azaki et lutter a reconnaître que nous a profiter na forfaiture ya nanga le ka bongo la mutema tikela ye makala moto za likola mutuna et azali pasteur azali na posa ba bongo la mutema mais soko zo bongo la mutema te qu'est-ce qu'il fait atike bango au promettre mutu dit pour réaliser te mais ba loba on a ba TV tout là on a ba RTNC non ba pesi cardinal na azaki na liboso na monseigneur. Bapesi monseigneur le lot a ebisi batu gratuité. Ce qui veut dire à Monique batu bazai ko kosa, bazai makasi na ba promesse, mais bazai ko réaliser te. Au-delà de ça, problème à gratuité à enseignement. Ndeko nangai, ozoka de ba eko. Grande sociale. Bo initier ba réforme en sous-estimant le charge lié na ba réforme. Neto ba grande sociale. La quasi-majorité à ba école conventionnelle. Car catholique te. Baza ko annoncer des grève. Vous voyez? C'est-à-dire, il y a des gens qui sont forts en promesse, mais la réalisation baza nangote. Il y a des gens qui prennent des engagements alors qu'ils sont capables de faire ça. L'autre comme commun pour que gratuité en ces maisons, il faut que tu connaisses ça mendicité partout. Alors biso moyen c'est beaucoup personne quelque chose. Ah, bon à moi 15 millions. Eh biso, mais ce n'est pas comme ça. Ndeko ale bolo joto ko ata mingi ya ko lo bango po molili les zokota soki ko lo ba suka e ko zala nini par rapport à bandeko ba message déjà ko lando na info plus. Ngai na za ko senga bandeko na biso nyonso ba telem. Parce que makamune za ko tambwa na mboko za ko tambula mabe. La population za ko souffrir mais za ko kakoloba te pa za ko banga. Ah komi olobi ka muke outrage au chef de l'état bakangio. O komi boye ba porter plainte. Biso to za suna tan ko banga te. Toi na posa ba telema to mema une nouvelle révolution. Révolution à retumba bandaka ba tout mais révolution ya ko sala en sorte que Marambe changer. On doit faire pression sur les institutions en commençant d'abord par l'institution président de la République. Mais c'est Félix Tshisekedi doit démissionner. Celui mais Félix Tshisekedi a démissionné et ko sunga biso to za ba institution o ezali légitime. Et ko senga pe que to dissoudre l'Assemblée nationale na Sénat. Parce que na kata on za bato ya kanyaka. Bato bazaki élu moyennant quelque chose. Bato il faut pas quoi. À partir de réorganiser l'élection pour qu'elle permette des autres bateaux légitimes. Nous avons réfléchir sur les priorités. Priorité, c'est de Liban chez les étrangers. Priorité, c'est d'abord de mener des réformes ici. Tout ça, tout redynamiser l'entreprise. Et quand ça va belé, tout ça va plan de développement. À partir de ce que nous avons mobilisé, nous avons vers l'étranger. Parce que quand on est vers l'étranger, les Occidentaux bazali bateau Mobutu aloba ako pesa oli ki maoze la zongombe. Ah yo ko kenda ko senga bat bambongo. Batindi ete e ko koma o dette intérieur. Biso to sengi muto apesa so mbongo te. To za na possibilité ko zambongo à partir awa. To redynamiser ba entreprise, to faire en sorte que ba congolais ba kota en activité, to faciliter bango en termes de fiscalité, bateau bazali na ba entreprise to mobiliser, to stimuler bango ba produire davantage, to yé ba capacité mobilisatrice na biso d'abord sur le plan interne. C'est eux qui ont toluki libanda. Et là, on a un Congolais en Guan. Si on a rejoindre Bisso, 00243 81 250 28 51. Merci Vanessa Akinde Goale Bolojwa, moi lumière Kiti to ko ngape na osuk sa boete sans que nape sa moi mbote mon ya na mon vieux papi couche et puis ya Consul Kibadi to kutana na numéro mosusu bye. Saki alingi atala émission ya kambangu info plus aïe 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 na cliquer na koti YouTube na tala info plus pona mona bansango ya miziki ya culture pea makambonyo cesare kao info plus tala pe mona info plus otala